Bato oyo asalaka na bango prière, oyo baaccompagnaki mokolo na mboka, adédier mboka, bato batrahira Coutinho Fernando, archbishop, ti akoma ndenge wana. Asalaki na bango prière, bato balia mbongo ya régime elekaka, batrahira baninga. Non, la Bible dit, pendant que bozosambela to botombola maboko na bino, ezala peto. Faux. Bango nyonso toka ndambo. Nalobi baza bafaux. Pourquoi? Balikaka intérêt na bango, mbongo ya mboka bango nde baliaka, bacréaka biloko moko ya bamensonge, baprière pour la nation ya mensonge. Banani bayambelaka biso Kabila? Banani balobaka que non, Congo aboti mwana ndeko mo Kabila? Eza bango te. Eza non, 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 c'est e bapasteur wana omonaki wana, moko azalaki akuta asalaka livre "Comment voter Joseph Kabila". Rebelle akomi na Goma, omoni ayaka awa, azalaka na eloko te. Nzambe ya Congo asali akoma milliardaire, soki multimilliardaire. Nzambe ya Congo alati ye veste. Na vie nayebi nde balataka veste te. Ayaka na babote, ayaka na eloko te. Nzambe ya Congo Kinshasa asali ye azala lelo akomi koboma bacongolais. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bos'abonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film proprement dit, film, Anti Stress TV. Biso totelemi, biso bakolo na biso ne sikoyo. S'abonner alors massivement esika bakomi "abonnez-vous" na rouge wana, yo dobika. Allez, dobika. Merci mingi na tout le monde, merci mingi na bayike banso bazwi libako kolanda mama kutu na dine lese, autrement dit laboratoire de la presse na bino, toujours bamatière. Tosalaka juste baanalyse. En tout cas, tofingaka moto te, tokosala kaka analyse. S'il vous plaît, abonnez-vous massivement na Anti-Stress Télévision. Bokozanga te mayemaso malekamaka awa. Tolali, tolamuki, tolisusu révélation ya oint de Dieu, papa na biso. Ti sika na nabebi te. En tout cas, ngai moko mpena nazalaka na ye souvent, nayebi ke papa na biso na nabebi te, nakama na confiance ya Nzambe na ye. Sika toyoki abeti eloko moko, alobi ete Kongo eza problème spirituel. Ngai abi oh, mais namonaki mokonzi ya mboka aconfiaki mboka na maboka basala Nzambe, asangisaki bapasteur to aconfiaki mboka. Bon, Kongo ya so na problème ya spiritualité ndenge nini? Yango nde naye kobianga ye tedeke nanga mpona kolobela yango na molai to mpe na mozindo. Merci beaucoup à Montréal, Nadine LSC, ye moko réalisatrice ya émission na biso. Epesaka mingi zuwa te na baye bazanga lakisa bayeki ya invité spécial nanga, Papa Boyer, bonjour. Ouais, bonjour maman Nadine, merci. Santé, ça va? Ouais, santé, toza na ngolu. Kolo mpe madefisi biso. Ah, pourquoi oloba kolo mpe madefisi biso? Bongo toloba nini? Ye mokolo nango adefisi biso, ningi oloba apesi condition moko te, apesi biso yango mokolo alingi azwa yango, azwi yango. Soki kolo eloko ya biso, zwa elamba na nga, lata. Yo ozolata yango, mokolo azwa yango oyebi te, eza lokola adefisi yo. Nous comptons que sur sa grâce. Amen. Papa okomanyola kitoko. Tolai, tolamuki, tomoni su reva rema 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 moko obeti biso so ete ndoki olobi ete Congo eza na problème spirituel. Toni toyeba nano Congo na problème spirituel comment? Pendant que tolalaki, tolamukaki, tomonaki papa na biso Fatshi Béton, mokonzi ya mboka, président de la République, ayaki aconfiaki mboka na maboko ya na maboko ya Nzambe. Donc azoki lisanga ya bapasteur, tout lisanga ya bato, tout tobondela Nzambe na yo, totika mboka, tobonza yango na maboko ya mokeli. Sika lelo oloba na biso, olobaki Congo ya problème spirituel. Losambo basala, Nzambe basalaka wana, Nkolo ayokaka te na bamboka oyo. Bon, il y a un problème spirituel. Mokonzi ya mboka adédié mboka oyo, aza premier président. Très bien. Nayebi te so oyo baza na baimage balakisa nga depuis nabotami na, no, je ne sais pas, naza motu nakoki mpe kozala na information te. Je pense que premier président na monde asala prière ya ndenge wana mpe adédié mboka mpe asengi mawa. Asala yango, mais asalaki wana banani? Kalisanga bapasteur, non? Mais les pasteurs corrompus, bato oyo asalaka na bango prière wana, baza na bamakila na maboko. Bato oyo asalaka na bango prière wana baza bato mabe, bato babomi église. Bato oyo asalaka na bango prière, oyo baaccompagnaki mokolo na mboka, adédié mboka. Bato batrahira Coutinho Fernando, archibishop, ti akoma ndenge wana. Bato oyo basalaki na bango priere, bato oyo balia mbongo ya régime elekaka, batrahira baninga. Non, la Bible dit, pendant que bozosambela to botombola maboko na bino, ezala peto. Bango lisanga wana nyonso. Baza bafaux. Bango nyonso to ndambo. Nalobi baza bafaux. Pourquoi? Balikaka intérêt na bango, mbongo ya mboka bango nde baliaka, bacréaka biloko moko ya bamensonge, baprière pour la nation ya mensonge. Parlons des choses. Papa, tenir s'engage yo moko ya papa. Mais je dis ça engage que moi. Je dis que bato oyo bazalaka na stade mokolo président azozwa mboka, bazwi mabele, ce sont des faux serviteurs de Dieu. Je dis ça. Bato bamemi mboko, banani bayambelaka biso Kabila? Banani balobaka ke non, Congo aboti mwana ndeko mo Kabila? Eza bango te. Eza non, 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 c'est e bapasteur wana omonaki wana. Moko azalaki akuta asalaka livre "Comment voter Joseph Kabila". Rebelo akomi na Goma. Omoni ayaka awa, azalaka na eloko te. Nzambe ya Congo asali akoma milliardaire, soki multimilliardaire. Nzambe ya Congo alati ye veste. Na vie nayebi nde balataka veste te. Ayaka na babote, ayaka na eloko te. Nzambe ya Congo Kinshasa asali ye azala. Lelo akomi koboma bacongolais. Banani baintronisaka ye? Ce sont de mêmes pasteurs. Lelo Coutinho Fernando qui nous a montré comment un pasteur ko s'habiller bien, à comment la troisième canne, troisième pied, à cause de bango, est-ce qu'ils ont réparé ça? Non. Toloba vérité te. Il faut cacher la vérité. Non. Le tribunal de l'histoire existe. Le parking de l'histoire existe. C'est Jésus qui gagne. Voilà, merci beaucoup. Mokeli nde akoganye. Okomanyola kitoko papa, mais olembekeseke moke papa, olembekeseke mwa moke mpo na bondelo na komba mokeli. Sika nakocomprendre mwa moke te, bayike bakolanda biso wana mposa basosola malamu. Bon, nayebi te mama. Nayebi te papa Coutinho. Excusez mama, ntango ozoloba nalembeseke, je ne sais pas, nous avons insulté quelqu'un? Non, parce que ndenge olobi ke ndenge basanganaki wana bango. Mais je parle ce qui est vrai. Bato oyo église ezali. Parmi les faux aussi des vrais. Attends. Est-ce que bango tout wana? Maman, je vais expliquer. Problème eza boye: église ezali place ya compromission te. C'est-à-dire quoi? Ndenge ngai nafandi awa, mutu moko boye ya leta aye, abi: "Bon, mosali ya Nzambe, nalingaka pasteur wana te, atelemelanga mingi, zwa mbongo tokosela ye makambo, tokanga ya kota prison." Est-ce que je suis un vrai serviteur de Dieu? Mais mingi baza wana basalaki yango. To baotombola maboko na bango: "Nzambe, sunga Congo." Ils ont trahi Coutinho Fernando pendant 10 ans. Atika bana na ye, aza na prison, souffrant na prison, bazokotelaki, bazobetaka ye heure nyonso, kotikaka ye motakala, baexposa ye, batika ye na sous-culotte na Triomphal, babeta ye, bakosela ye makambo. Le pasteur était du noble qu'on dit pas la vérité, parce que bango baza banzambe, bango basimi pema bato. Non, c'est Jésus qui gagne, c'est Jésus qui est le véritable Dieu. Vous n'êtes pas de Dieu. Bokokufa ndenge mosusu bakufa. Mosengo akufa, église catholique etikala. Edi na bala akufa, FEPACO etikala, histoire ya réveil etikala. Papa Kanza akufa, église etikala. Verno akufa, église etikala. Etiawa akufa, église etikala. Jésus alobaki: "Nul ne restera pierre sur pierre." Repentez-vous, vous devez vous repentir, car Jésus revient bientôt. Yesu akoya abenga biso lokola bapasteur te, lokola bakristu, mama. Amen. Nous faisons la honte. Est ce que baza wana mpona kosoutenir mokolo ya mboka? Baza wana mpona koli ndenge baliaka mbongo ya Kabila, nde mpe baolia mbongo ya mokonzi ya mboka. Allez, baéglise oyo eza na bakombo te, babengo bapetites églises. Vous êtes des menteurs. Il n'y a pas de petits pasteurs. Amen. Il n'y a pas de petites églises. La plupart des grandes églises, ce sont des églises des satanistes. Boki okoti bakabale juif mpo bozwa foule. Mais avec les 50 membres que j'ai, nalalaka na kimia, nalamuka na kimia. C'est Jésus qui gagne. Voilà, merci beaucoup. Merci à tous mes fidèles. En tout cas, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement. Ba bazuli ba kolanda la grande dame. Bon, continuez toujours pour s'abonner aux malamu mingi. Voilà, tout le monde sous moi mbudu mbudu mwa so Kabila. Toyoki susu ke o il paraît azali. Olobe ma pasteur Coutinho sote yango. Nanu te, nanu nasoli, mais bon, tokota kaka, tokontinue. Kasi toyeba, toyeba ndenge olobi ke balisanga ya bapasteur basanganaki. Merci beaucoup. Okomanyola kitoko sika makambo yango esalinga mwa nyungunyungu moke, motu esali mwa moke kotambola moke, mais tosala koboni vérité te. Bomwa miso baso ekobima kaka sika. Tomwa mpe liwa papa na biso mosala Nzambe Alain Boloto akenda pete sika. To mpe liwa kaka azali mpe basala Nzambe nde basalaki akufa, to ya ye liwa ezalaki ya mokeli ye moko atindaka, abiangaki. La Bible dit dans le livre des Proverbes, je pense que Proverbe 29 ou 2 comme ça, on parle de juste. Excusez. La ville s'élève par la bénédiction des justes. Le Congo manque de justes. Des gens politiques justes, des pasteurs justes, des prophètes justes, des chrétiens justes. Congo. Et Josanga, hommes justes. Aussi longtemps qu'il y a des hommes, il n'y a pas des hommes justes. Problème, ça, il y a soutien, maman. Tango Alain Moloto abandi Eden, délivrance pour la mboka. Bapasteur bakritika ye, moto asoutenir ye aza te. Alain Moloto azwa soutien ya bapasteur te. Alain Moloto a été tué à cause de ça. Il a été empoisonné à cause de ça. Depuis qu'Alain Moloto est parti, adoration, groupe nini adoration ya makasi oyo tozomona ezodéfendre eza te? Gaël tande Gaël ezwa Gaël elobi: Yesu, topesi yo trône na yo na Congo. Tout le monde priait na Eden. Quand Alain Moloto organisait Eden, manque ya soutien, il n'y avait pas de soutien. Parce que chaque chrétien, pasteur oyo azali na pouvoir, oyo aza na opposition, oyo azali na société civile, oyo azosala makambo na, c'est ça le problème. Alain Moloto a été tué à cause parce qu'il y avait des alliances. Baalliance esalamaka époque ya Joseph Kabila, baalliance ya mabe esalamaka mpona kocaptiver peuple. Matata Mpondo était premier ministre, l'homme de cravate rouge. Papa Ngwe Kimbuta azalaki gouverneur de la ville. Avant ye, c'était Kimbembe Mazumba oyo moto akangisaka Kutino Fernando. Basalaka baalliance ya mabe mpona mboka oyo. Ils ont fait de mauvaises alliances. Kutino Fernando aussi, ntango abandi Sauvons le Congo, lelo tozala topesi ye raison. L'archibishop Kutino Fernando avait raison quand il a dit: le Congo n'est pas un gâteau à partager. Très bien. Ntango alobaki moto aza na pouvoir oyo, il est l'ennemi des Congolais, bapasteur batelemela elungwa. Biso tozwi barévélation, Kabila nde quatrième président. Balobaka la quelle prophétie? Baloba quatrième président. Quatrième président ya wapi? Quatrième président ye wana akomi rebelle, akomoboma bato. Baprophétie ya mensonge, baprophétie ya lokuta. Oh, Nzambe alobaka quatrième président ye wana. Dieu ne se moque pas lui-même. Dieu aussi ne se trompe pas lui-même. Amifingaka ye moko te na likambo ya sali, amikondanaka te. Nzambe mpe akosaka te. Quatrième président ye wana oyo bino bolobelaka biso awa, balobaka na baprophétie, baprophétie ya lokuta oyo tata alobaka lokuta. Tata alobaka quatrième président, bato ya lokuta, bato ya mensonge. Quatrième président ye wana asimi minduki, azoboka bapeuple yango oyo adirigeaki. Akowanga na bio, boza bapreuve ke ya. Bapreuve ezali, mama, bapreuve ezali, bapreuve. C'est un monstre, c'est un démon. Avoir de telles personnes lokola ye na mboka oyo, c'est une malédiction pour moi. Les hommes de Dieu qui l'ont soutenu, les hommes de Dieu qui l'ont soutenu, bakotisa biso na malédiction na mboka. Balobaki Nzambe alobaki. Nzambe yango ye wapi? Wapi ye Nzambe yango? Wapi ye? Mama, parlons des choses. Le Congo a été sacrifié, vendu. Tu sais quand est-ce que le Congo a été vendu? Le jour où Mobutu alobaki: si je peux négocier avec le diable pour l'unité, je le ferai. Asalaki yango déjà. Obi asalaki yango quand? Tango obi, tango abomi trois personnes. Obi aboma trois personnes wana wapi? Babaka bango. Bisiko moni stade de Martyr. Na kobe akoma stade na stade de Martyr wana, na place wana na Pongabi wana, babaka bango, bapandra bango. Bakotala. Bato baotala bato boye, trois papa wana, bamichel Bamba, Emmanuel Bamba, bango tu bakufa. Oyebi hôtel ya Congo ezalaka wapi? Ke place wana, stade de Martyr. Bakoma stade, ya baloba stade de Martyr. Bato bayebaka te. Place wana nde hotel ya Congo eza. Yango mutu nyonso, tous les pasteurs occultistes, tous les pasteurs bakota na magie. Soki alingi asala kaka eloko, il faut akosala triomphal, faut aleka na triomphal. Hotel ezalaka wana. C'est là où il y a l'alliance entre Mobutu avec les diables. Atumi bato mbeka, milinga na bango ekenda na po Gabi wana, na stade de Martyr wana. Hotel ya Congo ezalaka wana. Voilà, merci beaucoup, papa Komanyamaka Muna. En tout cas, émission lelo bayike bo serrer ceinture parce que mama minene makasi ekobima awa. Papa, olobaki, olobi ete nazonga moke na motuna natunaki yo mpona basala Nzambe, ndenge mokonzi ya mboka babengaka basala Nzambe babondela mpona mboka. Olobi bango ntu baza bafaux wana. Bapapa oyo olobi sika, soki lelo mokonzi ya mboka alobi te ndenge mboka ekotambola boye, esengaka kobandela lisusu kobianga basala Nzambe lisusu kobondela mpona mboka, yo okoki proposer mokonzi ya mboka neti banani? Mpo bango tu olobi bango baba bafaux, mais na kati ya mboka na komona, ndimi teke tous les pasteurs babafaux, ya bavrai mpe bazali. Okopropose atangaka ataka mwa 5 pasteur oyo bayebana te na kati ya losambo wana. So mokonzi ya mboka bilelo nabandela kosangisa bapasteur mpona kobondela mpona mboka Manyola. Baza ebele. Tangaka ta mwasi. Mama, baza ebele. Po tu bayaki na bango, tu bayaki ya faux. Nalobi ke basali ya Nzambe oyo soko atomboli maboko, lolo ekoki koningana. Baza ebele, mama, baza ebele. Problème eza, c'est un système ya bato. Chaque régime eyaka, bango bakanga régime wana, mosu akoki kokota te, non. Wana jalousie te, mpo batie na kati te. Mais si un homme de Dieu est jaloux, c'est un faux serviteur. Très bien. Mais il y a des critères, mama. Nga nafandi boye, motu moko abengi ngai na États-Unis, abi naoluka numéro ya pasteur tel, bozalaka na ye, namona ye kala, bayebisi nga akenda kabina, mwasi nakufaka boyeboye, na quelque chose opesa ye. Nazwi numéro, natindi, babengi boye, azoyamba te. Bayebisi nga kala mingi te azoya, famille na ye eza, bana na ye baza. Ndeko wana atindi mbongo 800 $ américain na nkombo na nga. Nakenda na kozwa ngo na Western Union ya quartier 1. Numéro ya ndeko ye kosonner, abi aza na Kasangulu. Nayebisi: "Mon frère, quelqu'un t'a envoyé l'argent, bozalaka na ekomi." Ah, nabi zwa mutuka, yaka. Natikeli mwana ya liboso, nalia ata 10 $ te. La Bible dit ceci, Matthieu chapitre 5: "Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu." Amen. C'est pas heureux de belles femmes, de bels hommes. Heureux, c'est pas heureux de belles femmes, belles de taille, belles de visage, beaux de visage. C'est pas heureux ceux qui ont de Mercedes, de belles jupes. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront ce qui? Maman, ils verront qui? Ils verront Dieu. Ils verront Dieu, voilà. Merci beaucoup, papa. Merci beaucoup. En tout cas, Okomanyola Kitoko. Tobete même moke masolo ya ba légende. Tolai tolamwi kaka moto moni papa Denis Lessie kuna komanyola akotanga bakombo ba légende, baboyi ba légende ebele. To balakisi ye, batuni ye: "Papa na biso alimete nani oyo?" Joël Francis Tatu abi wana azali kaka simple mpuku apa pamba, aza légende te. Aboyi ba légende ebele, ake même plus loin koboya même Mukuna, abi ke Mukuna aza légende te. Baponaki Mutombo, aponaki mwa misusu, mais kaka nokomanyola wana. Non, non, non. Po papa Denis alobaki eza Non, maman Nadine. To kozala légende, c'est Non, maman Nadine, écoutez-moi. Terrain wana eza terrain moko trop buzoba. Très bien. Nous prêchons Jésus. Amen. Moto apakola Mukuna mafuta eza Denis Lessie. Même Francis Tatu, na mabe na ye, na makambo na ye, na bolamu na ye, mpo moto nyonso azanga bolamu te. Aza humain. Moto abenga ye ngai te na Denis. Terrain wana ya bapolémique wana eza terrain moko trop buzoba. Donc je ne peux pas entrer là. Tolobela oyo Nzambe alobi biso mpona mboka, c'est ça ce qui est important. Naboyi terrain moko boye elongola nga na chemin na nga, ekomisa nga na chemin moko ya buzoba, ya être trop charnel. Ça, c'est être trop charnel. Babiloko moko, nous ne cherchons pas seulement des vies, nous voulons aussi que bato bayoka biso, bato babongola bitema, bato bayeba ke non, c'est Jésus qui gagne. Amen. Fin de l'histoire. Voilà, merci beaucoup. C'est Jésus qui gagne. Fin de l'histoire. Pourquoi Manuel qui toko? Tout le monde moke, ma ba statue, ou tout le monde ba rond point. Est-ce que ezaka na impact ni na mboka? Mekana komanyola bastatut tomona oyo tomoni mpe na Matete, tomoni rond-point Victoire mwa moke wana. Cérémonie esalamaka époque ya Joseph Kabila mpo bateka Kinshasa spirituellement. Bateka Kinshasa spirituellement. Nasalaka lettre, nalobaka il faut Kinshasa eleka na purification butu butu ntina ba rond-point, mais baetufaka yango. Yoka makambo basala. Oyebi bisika saleté eza, démon ya kofanda. Bainvokaka badjinn, badémon ya saleté, mpo bamaîtrise esprit ya peuple. Peuple akoka kose soulever te. Wana na deuxième élection. Ah bon? Basalaka ndenge wana. Maintenant basali des choses, batie bafoule. Bafoule wana omonaka nano na zandu na Bokasi, ebotaka yango. Nakenda koluka à l'époque honorable Neron Mbungu. Abi papa, tolongoli fulu na 18 heures, lobi na ntongo fulu ezongi. Eza baesprit, eza baalliance basalaka solo wana. Ntango ezokɔta bato, eza koenvoûter bato. Yango batiaka yango. Moni André Kimbuta, à l'époque batiaka bafoule na chaque commune. Chaque commune ezalaka ese. Omona place commune eza, place bato baza, batia statue ya fulu. Ezalaka mpona koenvoûter bato, mpo bango bamatela bato. C'était comme ça. Baesprit wana, badjinn na régime wana, baye kosala, baye kocréer bastatue. Statue omoni ya Matete, bakosaka biso oyo eza na rond-point Kityako, okoka Matete. Non, c'est faux. Basalaka yango parce que bayebaki toza na Matete, toza na Kimbanseke, toza na Njili, toza na Masina, quatre commune etelemaka makasi koto na Mwamba na Ntango. Il faut otiela bango bastatue. Batiaka statue ya Matete. Statue wana basalaka bacérémonie na butu. Mais ezaka nani? Koko mpe Matete mpe asome. Koko Matete yango nani? Koko Matete yango nani? Kombone nani? Kasi Nkoko Ngaliema, roi Makoko, roi Nganze, bakoko teke umbu bango wana. Ozo comprendre yango? Na ntango bake osala statue oyo batia na nini, na c'est quoi là, na commune ya Masina, basala bacérémonie. Bake na rond point Cité Mama Mobutu, basali yango. Oyo eke Cité Mama Mobutu, eke Kindele ya campus, batiango mpona kofreiner baétudiant. C'est un système diabolique. Vous voulez pas toloba. C'était des alliances bango basalaki pour détruire cette ville. Ndenge Mobutu asalaka, babande koenvoûter mai ya Régie des eaux mpo peuple akoka kose soulever te. Où est la puissance de l'église? Oui, asalaka yango. Bambanda koenvoûter mai ya Régie des eaux. Ata ofingi Mobutu, omoni Mobutu boye, obali koyembela ye papa ye Nzambe esili. C'était comme ça. C'est pour cela mosala ya Nzambe akosala politique te. Très bien. Mingi basala bapolitique lelo baza wapi? Rentrons. Tala, problème eza boye: ntango na obenga bango bafaux basacrificateur, nde babandaki kotya baroi. Président ye kodédier mboka, bino boye bobeta maboko. Bino basacrificateur bozalaki wapi? Parce que nde bazala baconflit, bazala baguerre froide entre eux. Répentez-vous, le royaume des cieux est proche. Très bien, papa Manyole kitoko. Nakomi koshite motuna esuka kaka mwa moke ya koleka. Constant Mutamba, ministre na biso ya justice, badéputé bamamike na justice. Est ce que ezalaka mpe président, comment je peux vous dire, ministre ya justice, badéputé tout basangani na parlement mpona kotia ye, komema ye kuna na justice mpona akende kose justifier mbongo ya banini? Est ce que ezalaki vraiment procédure faut osalama to te? Mpo komona tout le monde qui sont pour, tout le monde etombo abi maboko, omona ete aza mpe eme te na nini na Assemblée nationale. Beaucoup ont peur. Cet homme-là, ce garçon-là, Constant Moutamba, a une mission. Congo alingaka ba homme juste te, ba homme droit te. Très bien. Souci na bango eza bayibaka te. Bazobanga ye na rigueur ye nango. Mutamba, bakokanga ye te, bakosambisa mpe ye te, mais bakokanga bato ebele na nsima makambo. Amaloba mosakoli. Parce que eza eloko moko bien préparé, euti libanda, ekobima kala mingi te. Sekango ekobima. Balesi badéputé mosusu bambongo. Yango na be Congo manque des hommes d'état droit, des hommes justes, des femmes justes. Des hommes de Dieu justes. La ville a besoin des hommes justes pour sa bénédiction. Merci beaucoup. Nous sommes malamu, sommes malamu. Papa Manuel Kitoko. Merci à tous mes fidèles. Abonnez-vous. Ba oyo bazui libaku ya kolanda biso mokongo lelo ba s'abonnaki nanu te. Bomoni mama kitoko elekanaka awa. Bo continuer ko s'abonner pour na kozanga te. Makambo kitoko elekama awa. Papa moi dédicace. Avant kokoma na dédicace, lakisa ba yiki nanu livre oza nango parce que ba biso ba na posa kotanga. Merci tozoloba livre oyo ekomami nakomaki yango ça fait 2 ans. Tozobimisa yango kala mingi te, dans un mois, 2 mois. Ezosenga biso mbongo, basengi biso presque 1000 $. Tolingi tobimisa ata ba 1000, 1500, 2000 livres. Ezali na 100 pages. Oyo eza exemplaire, titre nango ezali "La guerre des intelligences". C'est ça, la guerre des intelligences. Makambo malamu eza awa. Bachrétien balingaka kotanga, vous devez lire ça, la guerre des intelligences. Diable aye na baintelligence ya mabe mpona kodétruire, kodésorienter bana na Nzambe. Maintenant, il nous faut l'intelligence du Saint-Esprit. La Bible dit: "Mon peuple sera enseigné par moi-même." Bitumba toza nango, c'est la guerre des intelligences. 200 $ na yo, 50 $ na yo, 300 $, 500, même plus, mais nyonso ekosunga biso mpona ouverture, sortie ya livre oyo. Merci beaucoup, mama. Merci, dédicace. Merci beaucoup. Napesi mbote na ngai na mama Virginie. Mama Virginie. Diasonama. Ah, mama Virginie, je t'aime beaucoup, ma maman chérie. Mama Virginie Diasonama, mbote na mama Féli na France. Newton, je t'aime beaucoup, mon fils Newton. Napesi su mbote na mama Chacha Tati na France, ma fille Rite Mouke. Na Brazzaville. Na France toujours. Ah, okay. Ma fille Rite Mouke, napesi yo mbote. Président Ilo Lupemba, mbote na yo, merci. Pasteur Constant na Suisse, prophétesse Rosette, ma fille à Brazzaville. Que Dieu te bénisse avec les enfants, soyez protégés par Dieu. Amen. Mon frère du sang, Junior Yayesu évangéliste, Banzembo album ça va, Nzambe apambola yo pe, ma fille que j'aime beaucoup aussi, Mosakoli, Viting Mosakoli, Nicoletta Kanda, na France, Nzambe apambola bino pe, merci na yo. Merci. Maman Nadine Elese. Merci, merci, papa. Merci beaucoup à tous mes abonnés. Balingaka biso na dio tosalaka. En tout cas, bo continue toujours ko s'abonner, bo like ba émission na biso mingi mingi, ko partageaka. Bayiki bazo bazwa ozali bongo mabombami oyo bayebaka te, bayeba. Yo olinga osala yo moko po kozala égoïste. Ntango otali émission, opartage mpe osala malamu mingi. Merci à mon anti-stress, JMK, Jean-Marie Kaya depuis Paris. Je fais de gros bisous. Merci à tout le monde. Famille na mobimba, napesi bino mbote. Moto alingi libanga mpe elese yaka kaka solola ozano libanga eso po awa libanga ofele elekaka te. Nimero yango wana, osololi kaka ozano libanga ya solo solo solo. Mama Georgette, mama nani oyo totanga oyo ya Paris, mama nani oyo totanga biso mbai, mama Georgette? Mama Virginie Diasona na Allemagne. Mama Virginie Diasona, mama Virginie asalaka makambo ya kitoko. En tout cas, ozomérite. Mama Virginie Diasona, bisous, bisous, mama Virginie Diasona. Bato bakola bombela biso yo mingi ya kolobeli na nsima ngo atomboleli mbala nsima. Allez, bye. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bos'abonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film, proprement dit film, Anti Stress TV. Biso toteyi biso bakolo na biso mais sikoyo s'abonner alors massivement esika bakomi "abonnez-vous" na rouge wana. Yo dobika, allez, dobika.